Olobaka mabe mingi mpo na vie na nga pa bato. Osala tout bato nyonso balinga nga te. Osala tout bato nyonso bamona nga moto mabe. Mais jusque là bato balinga na bango kanga. Obimisa nga moto mabe, obimisa nga pratiquement ndoki. Mo nyonso ebima na monoko na yo. Kombo na nga ezangaka te. Okoma spécialiste ya eh, matongi kaka mpo na kombo na nga. Nayebi te osalaka bongo neti mpo gagner nini. Obanda kobundisa nga mbula na mbula neti jusque là ogania neti nini? Est-ce que ozo remarquer te ke banda obanda kobundisa nga banda ose decidaki olobaka olobaka mabe sur nga na pa bato mais yo moko mpo ozo remarquer te ke nazo progresser yo moko ozo remarquer te ke naoke liboso ondimaka te un jour nakovoyageaka ere yo moko ozomona nga awa na kuna esalako neti ndenge nini tika kimotema mabe yo olukaka obetaka masolo ya bandoki makambo yo osalaka yango nde kindoki te olobaka mabe sur mutu na mabe oyo mutu atikala kosala te kosala ntina ba faux compte mpo détruire ka réputation ya moto jusque là ogania nini bato okanisaka ke baoyina nga tozalaka na bango kaka bien ti lelo oyo yo ozwa bokoma otambola elongo bokoma ofanda elongo eza kaka baoyo mpe babanda kolinga na bango nga te mpo mutu soko alingi yo na mabe no na malamu otiko te oganiaka nini na kosala nga oyo.